tomoni ba opposant mingi ya mboka na biso bazali ko ya awa na poto bazali ko kota na ba bureau oyo toyebi awa na poto oyo ba bengaka ba bio ezali ba facilitateur ya ba pouvoir bango nyonso bazali ko bazali bo opposant mais bango nyonso bazali ko ya na kati na poto koleka nini kaka batu oyo bazali ko ya kusenga bango pouvoir bango nde bataki mwa mpita pita kadi na kati na mboka na biso bango nde mutu ba pesaki Kabila pouvoir na mboka na biso yango tozali ko banga te ke batu bazali ko ya soki basigné ba papier na bango a du pouvoir akozonga sosu na ndenge ya Kabila te parce que ba intérêt a kolinga défendre ba intérêt ba mindele yango nazali ko senga yo olobi nini na analyse wana ba ndekono politique ya famille ba ndekono politique oza bango place bazali ko ya na poto pona koluka poste ya présidentielle yo osali analyse nini wana depuis toujours surtout l'intellectuel congolais l'intellectuel congolais akwayaka kesali na biso ekuuta na Washington ekuuta na Paris ekuuta na Bruxelles ekuuta na Londres ekuuta na baboka mosusu non baoyo wana baza bapartenaire na biso baoyo wana baza bapays amis mais la politique intérieure ya mboka biso moko bakongolais nde tokozwa conscience ya kobengana oyo tomoni kifo tobengana ye ya kotia oyo biso tomoni kifo totia ye oyo nde babiloko wana okotambola babiro wana nyonso même après olobo uni bakomoteka bino l'homme politique il faut ba partenaire baya isikali ozali mais soko okomi kotambola na babiro biso mibaloyo okota l'histoire ya Afrique etanga président moko oyo atambola babiro wana nyonso oyo bayaka kotia na baebonga ça n'existe pas chaque fois nayebisaka baninga yango awa tobotika makambo ya koya non nautaki kosolola na bayebisi non vont imprimer bapays wana nyonso balingi bacongolais baimprimer volonté na bango baimprimer détermination na bango baimprimer baidée na bango omoni et je crois que en monde entier aza kozela biso au congolais ata kotambola na poto na zomona bamosusu awa okoyoka une semaine alors je me demande est-ce que vraiment quelle équipe d'opposition ekala bakadigi wana et chaque parti aza na représentant na ye na babuka wana et l'opposition na son ensemble aza na bareprésentant na ye ngai soki nalingi na patie message na baninga na ngai bapene po bayeba position na ngai na koutilize madame Meshakal Batali akokende akopesa position na ngai soki nalingi nakenda Washington je vais utiliser moto ya Washington Londres na koutilize wakuna mais oyo ya biso ya awa ekomi muke babili ok baninga wana bamindele balingi bayepe réellement position na biso sur le terrain awa et puis balingi évaluer un rapport de force entre biso na Kabila ndeko olinga koi tokomi na suka ya interview na biso ya fichier na biso oyo tokobwaka na mokolo na yenga yo okopesa mlilobano ya suka na peuple congolais ya diaspora a opesa ye basango na yo oloba malobano oyo nyonso balanda yo pona bayeba eloko nini ozali nango mposa na ko remercier ba congolais nyonso ya diaspora na oyo paso batako sala bana bamama bapapa nyonso ya diaspora obunda na kati ya moka toza très reconnaissant na combat na bango bazala déterminé tokosenga nzambe apesa bino toujours makanisi pour to défendre ekolo na biso bo soutenir biso tokopesa bino soni te boyebi politique eza kosenga na makambo ebele résumé ya nyonso wana il faut bato bazala na bamoyen ya politique na bango histoire ya baboka ebele ezali baninga ya diaspora nde basalaka bacotisation po permettre bato oyo baza na kati bamene lite na bango bate lite nyonso se résume à l'argent toza koinvestir à la longue mpona combat intérieur mais je crois que baninga ya diaspora il faut bazwa maintenant conscience pour pas aider biso aux élections futures. Et c'est maintenant que nous devons nous organiser. La cotisation, la bâton, pour soutenir Bichon, pour faire face à l'ennemi. Parce qu'on a des combats. On a les combats politiques,
Et il y aura des problèmes électoraux. Et dans les problèmes électoraux, il y a des manques de gros moyens. Merci ndeko toyoki yo balandi ma message no kokoma malamu na kati na diaspora to sengi yo to pesio dimanche elamu pourquoi elamu merci mingi na intervention na biso uti ko sana kati ya radio na biso centrale dans Allô bandeko